tulive na muntu Nazari wa malenge lava kushinja diminu Oya ye tulive na muntu Voilà. Ah ouais, c'est tout ce que vous voyez. Le début, c'est la situation catastrophique que mène le service de sécurité, le service qui se bat jour et nuit pour la protection des personnes et leurs biens. Et nous sommes en train de déplorer la situation dans laquelle ils vivent. Textuellement, c'est très macabre ici. Je veux prendre quelques vues et quelques interventions de la part de certains intervenants, entre autres. Nous avons de mamans qui vont s'exprimer avant de nous rendre sur les lieux où passent la nuit, où passent nuit tous ces services, y compris les services conjoints. Merci, chers téléspectateurs, vous qui nous suivez à travers cette chaîne Eva TV, Eva Patriotique Télévision. Votre humble serviteur Eva Patrick en ligne, déjà depuis le port de Ndomba. Voilà, nous sommes là. Maman Mbote. Olobi ni na yo ki ocho loba loba moko e kable biso mingi. Ezani. Ko uta na biso ambujima to komi quelque part mais kombo amboka nde to ebi ango te to devie mboka. Banda. Banda na kopesa kombo na. Kombo na nga Sophie Kabanga. Mama Sophie Kabanga. Olobi na mboka mpanda ni na salimi kuna. Ba bomi policier moko likolo anzala kende ki koluka masango ya kolia. Des populations et kangi kuna ba beti ba bomia kufi tongo ya lelo na ba 9h à sekati na yemoto yo mona ki policier ona olanda ki venement ngo bien toki maki moya ko pousa na kuna pour la population to pousa na population de muto abomaki policier ba bomi pour policier ki na ko jwa biloko ko lia biloko ko lia masangu po na nzale leki siko na moni oza awa Awa ko yebisa biso ozanani ya na mboka OMP sika o toza awa tomoni botongi banda kwa mike mike na ba biloko Ngana za passager na profite pende na ye na nzala nde na moni ba policier ba za ko sala mo mukate na bango ndenge na za famille militaire ba sala sanga penalia Ya solo Merci beaucoup maman pour na détail tozo kitali susu pour na ko lakisa Oezali, sentiment na biso po ete toye bana kozwa makambo oyo au sérieux pour na biso ezali effectif bien que ba norme nyonso nano ekokisamite kasi ba service oezali bongo kosala musala na oesika esengeli ezala service moko bien traité comme il se doit fort malheureusement tozo mona bisika ba kondimpe ba bazali ko batela Esika oyo ya port ya Ndomba ba situation oyo bazanango yango ndezali bongo kolekela biso mwana mboka molobeli bana Kasai Eva Patrick kitaki na esika pona kotalisa na mulai mpe mkuse situation oyo ezali bongo kolekana bayike bisika bozali komona bongo na bilili ezali bongo esika bakondi ya service ya sécurité ntoba oyo bazali bongo kobatela biloko oyo ya bana mboka ezali kokota na nzela ya bato ya établissement Malila Nzenze botala malamu bisika bazali bongo kofanda mpe kolala kolia ezali te bango moko bakoloba papa na banje te bolia rabi mpo na moyo bo santé kitoko C'est le brigadier chef au Kakashongo, escadron mobile, trivial. Nazali Kolo Baketoza Kola en état de dévagation. Alors, il restauration, ils atteignent. Nous allons le Kola Bana Mikken à 4 mètres. Et que ça, la moussara, qu'on batte la bâtonna Bilokonaba. Voilà. Soukananga Yango. Ma Kambo Manso, ma Chukolo Bamanao et Sika, et Zouami Bongona Matoi, ma Baike. Et comme appelé matoyi ya bakondi pe bakambi ba ekolo Congo mboka na biso
bipai nyonso bakoki kozwama. Merci beaucoup pona détail nabino na wa esika. Wamba ni journaliste wetu nani kibatu akwichi. Tutukulomba bungu afiki wewa. Tumule Jean Palois président Félix Tshilombo. Wa kwile ko twetu iko kubakula bantu bintu byabo. Babe nga trakasiri babe ngwani. Wo bayi banyi benji toka ji mwana mu katula ne nzala tulala ha hande. Ando mu kwile ko ni bingo tulala hande mu nimu bibi kwa tembo. Tulala hande no nzala tatwa mawo. Nani titi tukulomba bantu twakwile ko. Tupete chakuje tupete chakune tupete mabwa wa kulala. Tasa kijeni. Kimwa ko bagibalo to mwa mumuso. Nasai wa malenge da ba kushinda dimino, oh ya ye, turibe na mutu.